Tozali 26. Bangolo balobiete yaya lekaliboso. Tozali 26. Bangolo balobiete yaya lekaliboso. This is Kimbangu 21 Breaking News. Si autre. Bande kuranga balobiete toti yaya liboso. Ezali pas. Tozali 26. Bangolo balobiete yaya lekaliboso. Na mizo ya batu nyonso. Biso ko kangana na bande kuranga. Makiwa kupiwa na kanga. Papa Bazalaki, eza la papa Kulutu, eza la papa Fumalongo, jamais babenga bana papa Fumambanza banevé. Tangu nyoso bazali ko benga biso ba fils, donc tout ça pour le blandenga français. Hein? Au français, et ça n'a pas mingi. Ce qui est bien, moi, je ne suis pas un neveu, aux autres, je suis en distance. Et ça, pour y être, hein? Je suis un peu moins de neveu, tout ça, au Kabola. Je suis un peu moins de bandeko. Frère, sœur, on a des Français à Malam. Mais ce que l'on dit cousin, on tient dans la distance. Et ça, pour y être, hein? Dans le temps de ton abissique à Tokendaki, ma papa, ma loba qui n'a pas souhaité, tout bien, on a kaba tata, ba maman, à sa la moi, on a mouké, il y a moi, si on a bien, maman, il y a moubali, okobenga ye papa. Émission moko bona lobaka na papa man ko bengo soso papa man na ko bengo arban. Papa Alphonse na ko bengo Alphonse. Donc ezan net moi kanda kwa. Ba papa ba lobaki na biso ete. To benga na kaba tata, ba mama. Azala mwana muke ya mwasi okobenga ye mama. Ya mubali okobenga ye papa. Émission moko bona lobaka na papa man ko bengo soso papa man na ko bengo arban. Papa Alphonse na ko bengo Alphonse.
Donc les années tu moi kanda quoi. Ba papa ba lobaki na biso ete to benga na ka batata ba mama. Azala mwana muke ya mwasi ko benga e mama. Ya mubali ko benga e papa. Tozali 26. Bangolo balobiete ya ya lekali boso.